Bino banso na ntango oyo botii, tika ete esopela bino mapamboli na mapamboli na mapamboli na mapamboli oyo ezowuta na Pemba Kalunga, esopanela bino na bana na bino na bana ya bana na bino na bandeko na bino mpe na bino moko makasi, ematisa bino kasi ekitisa te, elongisa bino na babiteni binso, ete misala mya bino mizala ete boza bakokisi, mpo yango ekendaka ntango nyonso liboso. Na nkombo na bango mei wa Longo Mfumu Kimbangu na biso ya Ngitukulu ya Masibi ya Lulendo ya Lunungu ya Kimpa Vita Tia to Lulendo elongo na balongo mpe bakoko. Ingeta. Na mokolo mwa lelo bandeko na ngai, eza mokolo esengo makasi makasi makasi. Esunga yo otala ete balongo Mfumu Kimbangu na biso bayebi ete bakonyokwama makasi. Me bamikabi mbeka, bamikabi mbeka mpe bayebisi biso twakiyekola. Volongo Mfumu Kimbangu walungwa nzungu yekwama mvuma kumatatu pasi za mpila yoyo bayeya bandombe. Minyoko ya makasi mpo na biso. Nsima na yango balongi, balongi bakomi mokolo ya lelo, bazongisi matondo na Tata Mokeli, bayebisi bandeko boloko na ngai esili to mikakatano esili, naza kozonga epai ya Tata. Moto akoboma ngai te, kasi ngai nayebi te lobi na 15 heures nde nakokende. Lobi yango 15 heures ekoki, alobi bo bana botikala malamu, nga nakei. Abeti tan tan tan, molimo ebimi na nyonso ya kati mpo na biso. Sika oyo patience na bango, endurance, perseverance, molende, mpiko, kokanga motema, ata minyoko ezali, bakangi motema, basali te, bayaki kokoma na esika oyo bango nde mobikisi na biso. Baye mpo na bayindo banso. Sikoyo soki bakanisi pasi wana, yango ekobikisa bayindo. Yo sikoyo na esika ozali ozobundisa yango lokola bango nde botata mokeli na biso. Soki ozosabote pasi wana, Tata Mokeli oyo atindaka Walongo Mfumu Kimbangu, oyo ayebi te sentiment ezalaka na kati, sensation ezalaka na kati ya moto ntango bazobeta fimbu, ntango bazonyokola, bazali bato, kasi bango bakangi motema, balobi Tata Mokeli, tokotikala kaka fidèle epai na bino, tokondima bino, bozali Tata ya bolingo, nzoto oyo bino bato bokelaki yango eza konyokwama mpo molimo atikala na lokumu ya botata mokeli mpe bayindo babika. Pasi nyonso ya bayindo tika elata nango ngai, nanyokwama na ngai na motindo nyonso. Ah Tata na ngai, na mokolo mwa lelo nazongisi matondo mpo ete nalongi na masungi na bino, nalongi. Ntango oyo yo pasi wana ozosabote yango, to famille na yo ezosabote, to bayindo bazosabote, bakozwa mapamboli? Bakozwa mapamboli te. Sikoyo kotala boye na miso, ntango bato toza na bango na kati ya mboka awa bayokaka makambo oyo tolobaka mpe bandimaka eza solo. Bozolanda biso? Bazondima ete eza solo mpo biso towuti komona preuve. President de la Republique awuti koyamba ba ancien Leopard en fonction makambo oyo tolobaka, seke bayebi ke tolobaka eza solo. Omoni? Mais sikoyo kokoso na bango, est-ce que tata wana mpenza andimama? Omoni esika sikoyo likambo ezali, bazosala yango na bakintsueki na kati. Bolandi yango na chaîne mère, eh? Bongo ke président ayambaki baancien joueur, bayambi bango nsima ya korate bakupe ebele ebele, mpe nsima ya koyoka kaka te boyamba bango, bofuta niongo na bango, bofuta niongo na bango, bofuta niongo na bango. Mpo na nini bayambi ya katikati te, bake koyamba kaka 74? Elingi eloba bayokaka mpe bandimaka, me baboyi kondima moto oyo abimisaka yango. Eza lokola bamindele balingi mabele ya Congo, me balingaka bakongole te. Bongo bango mpe bandimaka biso, me balingaka biso. Ekokumbela bango kaka bangambo te. Oh, walongo Mfumu Kimbangu prophète na biso, mais soki ondimi ke prophète na yo, mais faut landa sango na ye, il faut longwa na lingomba na yo. Bongo soki oyokeli ye soni, ye mpe akoyokela soni. Soki osali egoïsme, okangi chance na yo. Na Facebook panza sango ya Walongo Mfumu Kimbangu, zala fier. Lelo bobeteli biso maboko awa te. Tata conseiller juridique alobi akoki na lokumu kia kia kia, namoni ba lokumu eh. Ah, nazokanisa mokolo oyo nabetelaka, nabeteli Nengwa Ngonda lisolo, nayebisi susu ne nzinga na ye esika bandeko tozalaki, nayebisi bango, bandeko boyebi, kobanda lelo boyeba ete biso mobikisi na biso eza Walongo Mfumu Kimbangu. Yezu aza ya bamindele. Donc kobanda lelo mpo na biso Yezu abu bia. Namoni kaka bato bakabwani bru bru bru, wana ekomi susu nini, wana ekomi nini, nayebi te. Oh, mais ye batinda ye te, batinda ye te epai ya mutu wana. Yezu aza ya bamindele, ekomami na Matthieu 15:24. Biso mobikisi na biso mpe botata mokeli na biso Walongo Mfumu Kimbangu bongele meso. Soki toza na bango te, tokobika pe te, tokobonga pe te. Bato ya ba leopard bandima ete bakofuta niongo. Bongo wana nde sango ya lobiko ya bayi, mpo ingratitude efutaka te. Moto asali bolamu, zongisela ye. Moto anyokwami mpo na yo, pesa ye loku, pesa ye mpe mata matabisi. Hein? Vongindwele mpasi zia mona. Vongindwele mpasi zia mona. Kana. Eh, Walongo. Walongo. Balongo nke. Vongindwele mpasi ziyamonano. Nkanda ndombe kiadi. Ngindwele mpasi ziyambona mukumadyange yendombe itsanga dyame Vongindwele mpasi ziyamona mukumadyange yendombe itsanga dyame Matondo. Walongo Mfumu Kimbangu na biso nsima ya kolonga, nsima ya kolonga bango wana balobi soki bakanisi mpasi oyo bango bayoka mpo na yo moyindo, lelo yo moyindo mbele ozali te na esika oyo oza wana. Yo moyindo si obika mpo bango si banyokwamaki. Pasi na bango ezali lobiko na biso, mpo soki biso bayindo topesi pasi wana lokumu, biso bayindo tolati pasi wana, tolati kombo wana, l'État asalela yango, bakonzi ya religion basalela yango, bakonzi na eteni ya science basalela yango. Biso bayindo tombola ekoya susu awa te, bisuka dendo ekoya te, mpo mapamboli na biso ekobotela biso mayele ya komisalela bilamba, mayele ya komibokolela, ya kokela biloko biso, mpo na kati ya walongo Mfumu Kimbangu na biso mokolo moyindo akomiyeba mpe akobelela Tata Mokeli na nzela ya bango mei walongo Mfumu Kimbangu na biso Angitukula Masiba Lulendo Walunungu ya Kimpavita Tiatwa Lulendo elongo na balongo mpe bakoko. Bokomisalela mpe bokosala bengunduka oyo ekokamwisa mokili mo. Balongo Mfumu Kimbangu na biso bazotala bayindo bazonyokwama, me bokokaki konyokwama te. Nini oyo bozangi? Po soki bosi bozwi mobikisi, kasi esili te. Bamindele ntango bandimelaki Yezu, bango wana bauti kodondwa, baasiatike bake kodondwa. Est-ce que baasiatike basambelaka Yezu? Basambelaka Yezu te. Mais Occident ntango akendeki kuna epai na bango, akumbelaka bango mpe kombo wana. Lelo bango baasiatike bazoyawa, bazoya na mitambo na mayele mabe. Oyo nazoyebisa bino bandeko, bokumba sango na biteni binso, bolongola egoïsme, bolongola ingratitude. Oyo apesi yo mbongo walongo Mfumu Kimbangu Pemba Kalunga, linga okumbisa sango ne na biteni binso na mangomba ya molimo. Ingeta, bolongola mbikululu, botia ndwengoso na luniakusu. Bosambelela bato bazobika matondo mingi, botia ndwengoso, bolwengisa bato, boyebisa bango bozala na bizaleli malamu envers bato, totala avenir, kasi bobikola te bambikululu ya kokabola mabota. Danger munene toza nango, kozanga walongo Mfumu Kimbangu na biso wa Ngitukulu Masiva Lulendo wa Lunungu, eza pasi bandeko na ngai. Boyebi Ntango Walongo Mfumu Kimbangu na biso azotala na 1990, ntango makambo ya perestroïka ezosalema, chute ya mur ya Berlin, démembrement ya URSS, deja na ntango wana mutation ekolaki mpo baasiatique bakoti awa na manaka mpenza sikoyo ya kobanda domination 69 70 71. Ntango nkombo ya Toyota eye kodondwa awa, distraction européenne ekolaki, baasiatike baye na schéma oyo mpe ndele kaka bayaki nango. Nde esika bazwaki français moko Jacques Marion, bakei na ye kuna na AICM, bakoseli na nkombo ya christianisme, unification du christianisme mondial. Nde baye sikoyo awa mpo na koluka ndenge nini Congo ekondima benediction ya baasiatique, ndenge Nzinga Nkuwu azwaka baptême ya baoccidentaux. E na ntango yango bazoluka molimo ya Walongo Mfumu Kimbangu evandeli wapi? Evandeli na bampevalongo. Basalaki manso, bazwi bampevalongo, badirigeant ya bampevalongo. Na periode wana batindaka reverend Kim awa, batangisi bango. Nsima ya kotangisa bango, bakei kozwisa bango benediction na préparation président Mobutu azwa benediction ya reverend Moon mpo tokóma kodépendre na Asie. Soki molimo tata mokeli ezosala mpenza na bamangomba wana, mbele bakendaka, mbele bakendaka te. Bakendeki, nazoloba awa, bamosusu bazongi mokili ya molimo, bamosusu bazali bakenda na Limete, basala carême. Biso ntango tokomi na 93, tobundi bitumba na baasiatike, tobundi bitumba na baasiatike na manaka wana. Bazalaki koyela, baconvaincaki ba au conseiller de la République, baconvaincre bango Mobutu faut azwa bénédiction, révérend Moon azoya. Tosalaki manaka oyo biso tosalaki, révérend Moon aéchoua awa, Mobutu akei France, précisément na Nice. Révérend Moon na ye avandi, avandi awa, Mobutu azoya te, akei. Ntango révérend Moon azongi, alobi akoya lisusu, biso okoya te, aéchoué. Mais programme bazocontinue yango kaka, manaka wana bazocontinue yango ti bomoni bakotisaki maikari awa, ti bomonaki AICM ezofonctionne. Lisu ya tata mokeli ezala na bino ti bozomona na Asie baza na badirigeant mosusu kuna bazobima oyo te azali pasteur coréen. Coréen akoki kozala pasteur te. Nyonso wana mitambo mpona kokanga bino, parce bayebi ke bino si bokangama na christianisme, bakokotela na banzela wana. E na lelo tozosolola na bino, danger moko toza na yango, basi bazwi bilenge mosusu oyo si baprépare ke bilenge wana bakozala na contact na leta. Ntango bango bakozwa bilenge wana, bapesi bango lokumu oyo ekoki. Na kati ya bilenge wana, elenge oyo akobima mutu aconvaincre leta, leta mpo bango bakobimisa mpe misolo. Ntango bakoconvaincre leta, leta akende na penchant wana ke bango ba ke bango bakosoutenir. Ntango kaka soki dirigeant congolais, n'importe na quelle période, président kaka ya Congo Mokolo ekozala ke president moko ya Congo parmi ba president oyo bako regner awa na Congo, soki bazui kaka benediction ya ba asiatique, tomata tokita, risque penza emonani ya 600 ans. Sikoyo tozobunda bitumba wana mpo maye wana esalema te. Mpo soki osi oyebi, balobaka nini? Emoni lisu, etobolaka lisu te. Lokola tosi tomonaki manaka ndenge ezoyela, ka toza na possibilité ya kodejouer yango. Sikoyo tozala liboke biso banso, topesa mpe bilenge wana batoli. Keba, mbongo nyonso eza mbongo te, kado nyonso mpe eza kado te. Bolamu ya biso bayindo ekowuta libanda te, ekowuta soki na tango wana balukaki kozwa bana ya Walongo Mfumu Kimbangu, bake kozwa bantwalaniste, bake koluka biteni nyonso. Bo bango bayebi te ete molende mpe ezali, bayebi te ete esika moko ezali, esika wana eninganaka te. Kasi baza kolukaluka sikoyo pembeni biso na bino. Tosala makasi sango ekomela bandeko banso. Moto nyonso na esika azali ayeba kolamuka, ayeba koyoka. Awa tozobeta lisolo ya 93. Ba dirigeants ebele bazalaki me bayebi te ke bitumba esi ekomaki, bayebi te ke guerre spirituelle ezobundisama na sikoyo. Ba asiatique bazoya ko coloniser, bazobunda ba coloniser biso spirituellement. Ba indien baye na hindouisme na bango. Esi ekoti CCC. Baye na ba colon na bango. Ba colon na bango bazobenga bango ba hommes d'affaires. Bazali déjà kosala awa na ba mboka na biso. Donc colonisation économique toza nango déjà ko vivre. Sikoyo eloko tozobunda makasi ezali colonisation spirituelle esalema te, pe colonisation politique na aile orientale esimba te. Parce que soki bameki kaka kozwa ba dirigeants na biso spirituellement, bakotisi bango na religion na bango, esili mpo na biso. Bitumba wana tozobunda yango na makofi te, na boyebi, na bososoli. Lelo ntango tokomi te mobikisi na biso batiki nzoto ya mosuni bake na mokili ya molimo, mais eza ngonga oyo biso tolanda baloyembo nyonso bapesi biso na bokebi, tolanda mateya nyonso na bokebi, tozala baye na bomoi na biso ya lelo. Buku ebimi, fo nayeba nanu bakomi nini, mokonzi alobi nini. Soki yo osololaka na ndeko oyo kuna te, kasi soki osololi na ndeko oyo aza na libaku ya kosolola na oyo kuna, sango ekokomela ndeko wana te, ekokoma. Komisela moto nyonso mpo yeba kumbelo ya ye tie kokende okoma esika motambo ezali. Naboyi kotanga bakombo awawa ya baoyo baza deja cible, oyo balingi basalela maye wana. Me biso toza kobunda na biso na ngambo ya molimo, tokotala soki basali biso na suka tolobi ingeta bosali, kasi esimbi te po kote bokendeki yango te, po tokokota te na colonisation ya 600 ans. Kasi po na tokota te, Walongo Mfumu Kimbangu na biso baza na nguya pe bokasi nyonso. Mindele babongisi bakoboma bango na pokwa. Lokola baye kokanga bango na nkamba, bazokende so bakomi kaka molili ekomi, babomi bango. Ndenge conseiller juridique abwakeli bino mwa Walongo Mfumu Kimbangu na biso bazokende 15 heures, bakalikile ntango tokende okoma na Mbanza Ngungu kuna ba 21 heures. Ayebisi moi, telema wana zela biso toke Mbanza Ngungu. Moi etelema na 15 heures. Soki kaka obimi kambo opusani moke, 15 heures ebeti, moi atelemi ti bakoma na Mbanza Ngungu 15 heures kaka. Moi aza kaka na place ya 15 heures. Soki si otelemisi moi, kasi yo moko nde moi yango te. Te. Soki otelemisi moi, kasi yo moko kaka tata mokeli yango te. Moi ayoki botala na distance me ayoki mpe atelemi na ye. Sikoyo ntango atelemaki, seke mabele nde etelemaka, mpo c'est la terre qui tourne autour du soleil. Tala sikoyo miracle wana, mabele etelema mpo atelemisa moi na esika wana. Nani, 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 nani oyo asala biloko ya bongo nani? Ah! E bayindo ti bozonyokwama takimbangu widi mpaka ikalu ndila bandombe mato walongo mfumu kimbangu na biso bavandi balobi ye ndombe kidu eti kwenda sosa mona ntiza mputu bia bionso no nyonso boza nango nyonso toza nango yango wana lelo na mbotama ya sika biso mpasi tozoyoka indien soki ayeli bolamu na biso awa me ntango azomelisa na kwiti mpe bazopesa bango bakisi ya kimwasi na mobali bazolinga luka bolamu liwa na biso te wana ntango chine bachinois bayawa soki na chinchan bombela bolangwa bazoluka bolamu na biso bazosalela biso eloko ezali ke kaka ndenge kaka na nsima ekufi na yango kende osomba susu mosusu bazolinga biso sikoyo mpo tobunda na bitumba wana soki tokosomba biloko ya bachinois te tokende osomba bamindele bie fo tosala ya biso moko me mpo tosala ya biso moko tokokende mosika te toza na kati ya masakoli ya walongo mfumu kimbangu na biso ya ngitukulu ya masivi ya lulendo ya lunu mokolo moyindo akomiyeba abeleli tata mokeli abeleli walongo mfumu kimbangu na biso tokosala bengunduka oyo ekokamwisa mokili mo seke na kati ya walongo mfumu kimbangu na biso bainvention ezali nyonso ezali tokoluka nini mpo bango bazali nyonso nyonso meme mibeko oyo ezobebisa na leta bango bakolata bajuridiki na biso mpo basala mibeko oyo ezobalana na bomoi na Kuna bana bakende otanga susu droit te. Bakende otanga droit te. Institut ya droit ekokufa. Ekokoma nini? Institut ya devoir. Mpo mutu na bomoi na ye yambo yamba il faut sala. Bongo eh, il faut sala, faut sala, faut sala. Libele ya yo. Mais mpo na eya, il faut benda. Soki obendi te okomela yango te. Bongo biloko na sani batieli yo eza ya yo. Eh? Mais balobi sokola maboko. Mais biloko yango ya nani? Sokola maboko. Soki osilisi kosokola maboko, tindika loboko esala mosala na ezwilo biloko etya na monoko. Bongo te? Donc liboso nanu loboko esali mosala, bapetoli yango, azwa biloko atyela yo na monoko. Ndenge mpe otye na monoko esuki wana te. Lolemo ayoka yango lolenge na yango, minu no mpe tafu na yango. Mosala se mosala, tie ke na libumu. Me kokanisa te ke soki batie biloko na mesa ekomata yango moko eye komikotisa na monoko. Liboso mosala, nsima benefice. Energie na kati ya nzoto tosalela yango mosala. Balongo ke bongo devoir. Sango oyo, sango oyo mai na bomoi. Balongo nke bokokima bokoboya yango me lokuta na bino ekolanda bino. Oh, ngai jamais ngai nakofutuka te. Ngai nakosambela bokoko te. Kasi soki bokoko ezali mai na bomoi, boyebi bato moko bazala kolinga mai te. Balongo ke bato yango nkombo na bango banzete. Hein? Me tata mokeli ayebisaka bango bomoi na bino eza mpe na kati ya ma. Bango baboyi. Tata mokeli alobi bolinga bolinga te. Bango batali distance ya ebale balobi ah, bo biso kutu ndenge todeplasaka na biso te. Tokozwela mai epai basutuka kaka boye mai etindiki mai likolo mbula enokelaka bango te eh? Sikoyo mbula ezalaka zelo eza nini eh, ekonokela mpe bayindo banso balinga balinga te sango oyo ekolanda bango. Ekolanda bango yango wana tika no egoïsme. Kumba sango biteni binso, koma no mayi, kende kopesa bandeko na yo bomoi ya sika ya Walongo Mfumu Kimbangu na biso wa Ngitukulu wa Masivi ya Lolendo wa Lunu. Bango nde lobiko. Na bambula nyonso oyo bayindo basali na mokili, bazokende kaka Kobanda nzinga nkuwu tii lelo, bowumbu na bowumbu emonani polele. Bosambeli christianisme, islam, bouddhisme, bozwi eloko te. Emonani polele ete lobiko na biso, bolamu na biso eza kaka na kati ya boyindo na bi. Sikoyo boyindo na biso oyo ewutaki epai Tata Mokeli mpo na kozongisa biso na boyindo na biso, nkombo na yango Wanlongo Mfumu Kimbangu na biso wa Ngitukulu Masiva Lulendo wa Lunungu bongele meso maboko wana na bandako bayoki. Matondo, matondo. Yango wana moko na moko yebisa ndeko na yo mpenza, ngai nakosala makasi sango oyo ebombama lisusu te. Na ndako na bisika nyonso nazalaka na bando oyebisaka na bando makasi mpo na sango oyo. Kutu nayoki motema mokosa neti na mibambabamba kaka elongi yango ya Walongo Mfumu Kimbangu na biso bisika nyonso. Nakende osalisa makaro. Ah, balobi tosalisa te, tosomba kuna epa basalelaka. Na osalisa te kasi na kosomba. Nakobamba na bamire, nakolata na nzoto, nakotia na mituka, bisika nyonso nakokende, nakolakisa ete mabele oyo ya Walongo Mfumu Kimbangu, bayindo banso bazali ya Walongo Mfumu Kimbangu, na bandokabela bango ba macaron na babuku oyo ezokomama na basango oyo, tokolakisa bango makambo manso ya bakoko na biso na bokambemi ya bango mei Walongo Mfumu Kimbangu na biso. Ah, bisengo etondi nga motema. Ah, bandeko na biso boza mosika. Lokwa tosali makasi bolanda yango na television ti na YouTube, elakisi te toza na bino awa na kati ya Mongo Kongo. Yango wana toyambi bino yambi, toyambi bino lisusu. Etikali kaka mokolo ya kokutana me na nzela ya Walongo Mfumu Kimbangu na biso wa Ngitukulu wa Masiva Lulendo wa Lunungu. Kala mingi te tozoya. Soki ngai te, ndeko na ngai. Soki ndeko na ngai te, eza yo. Yo mpe ndeko na ngai. Ya tokosunga mosala oyo ndenge nyonso ekoki. Tokomikaba mbeka mpo bayindo banso bayoka sango oyo. Lokola mundele azobetama, kala te akosila. Aziba akoya kaka na mayele mabe, kasi mpo akoka biso te, biso tokozala molende na boyindo na biso. Yango wana toza koloba mpe na bakonzi ya mangomba, soki bakoko baloba, mboka nini okotinda mbula ezanga banganga? Elingi koloba soki bapaya baza koya na mayele mabe na bango mpo baya koboma biso, banyokola biso, na esika botika na esongi ya nzila na baye basi bayambi sango babunda bango moko. Bino mpe bakonzi ya mangomba oyo boya mpo tosala na bino mboka ya baoyo mpe bazali banganga bakozongisa mbula epai euti. Mpo na ekweyisa bitabe na biso te, banzete na biso te, bandako na biso te, kasi ezonga epai euti, ekende kobebisela kuna, ebebisela kuna, ebebisela kuna. Ah, boya tolonga etumba mpo walongo bango na biso na bolingo makasi baza nango na biso. Boyoka nde bayebisaka na esongi ya nzila ayebisa biso. Tolingaka bino mingi. Yango wana emuntangu zazoluku ntombanga. Emuntangu zazoluku ntombanga. Mono wa longo mfumu Kimbangu. Tusamba totondi bino botondi tata mokeli ya bikelamo binso bino bomizalelaka bozali mpe bongo bokozala Solo emonaki bongo bino biso ete tosilaki kobunga, nde wana botindelaki biso Walongo Mfumu Kimbangu na biso wa Ngitukulu wa Masivya Lulendo wa Lunungu ete bakoka kozongisa biso na nzela, mpe botindelaki biso mibeko mya bikela ete epesa biso bososoli. Na ntina ena, biso ba bino bana baponami, banzeneneke banso na mokolo mwa lelo, Nkonso ya 25 na bosukisi ebandeli ya bopemi bwa sambo ya sanza ya yambo na eleko na yango ya mvula ntete na mobu mokama na 37 oyo ebalani bongo na manaka ya bapaya mwa 12 sanza ya zomi na mibu 2025, wapi awa na Mongo Kongo tozali kokundola bongo eleki bongo mibu 74 Wana Walongo Mfumu Kimbangu na biso na bolongi nyonso bokomaki epai ya Tata mpo na kolobela biso, biso mpe kiti oyo ezalaki polele ezwaki ya biso Mobikisi, oyo na nguya mpe na bokasi mpe na bolingo nyonso bozalaka na biso mpe bosungaka ete tokumba mosala oyo na biteni binso. Elingisa ete maye manso towuti kozwa na mokolo mwa lelo ebota mbuma na bomoi na biso. Elingisa ete maye tokokokisaka ekozalaka bongo betinda na bino, ebota mbuma na biteni binso mpe tokumba yango na ba biteni binso. Emonisa kozala na bino na kati na biso, biso na kati na bino, biso banzeneneke. Wana na baye banso baza kobundisa mosala yango, baye banso baza komona ete mosala oyo ekoki te ezwa esika na bomoi ya bayindo, ee Walongo Mfumu Kimbangu na biso, azala mwasi to mobali, mokolo to mwana moke, mpaka to elenge, ya kolala to ya kolamuka, na balolenge nyonso, bakonzi to bakonzami, lolenge nyonso, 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 nyonso bakozalela, langi ya mosaka, loposo pembe, moyindo, lolenge nyonso oyo aza monguna ya sango oyo, amiswa mino, amilela, amikanisa te, bokomisa bango na esika oyo bakomilobela bango moko ete, Solo solo mpenza, elongobani te kobundisa mosala mwa Tata Mokeli balongo mpe bakoko, mpe mingi mpenza motindami na bango na esongi ya nzila na ntango batelemi elongo na banganga ngunza, na bangunza, na babilandi, na babundi banso mpe banso, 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 na ntango batelemi na eleko mpo na kobunda etumba ya lobiko ya loposo moindo, ekopusa kaka malamu ya kozala mosungi kasi mobundisi te ya bino baponami, banganga ngunza, bangunza, bilandi, banso. Toyanola na mongongo makasi ete, Balongo! Isande bika. Isande tolanda yaya Kimpa. Isande tobelela mboka tulendo. Isande Pemba Kalunga Pemba Kalunga Pemba Kalunga na walongo Mfumu Kimbangu na biso angitukulu ya masivi ya lulendo wa lunungu bino wana bobongolaki ndika ya kopola ekomaki ndika ya kitoko ya elengi ya esengo oyo tata Kumpenda aliyaki. Tika ete na baye banso bazomona ete sango oyo eza sango ya lokuta, sango ya lisuma, sango ya soni, sango ezangi tina, sango ya kokelela, sango ya bowumbu, sango ya bozoba, bobongola mitema na bango lokola ya tata Kumpenda. Mpo basosola ete sango oyo eza sango ya lokumu, sango ya mapamboli, sango ya mayele, sango ya nguya, sango ya bokasi, sango ya bozwi, sango ya bokonzi, ya bonkumu, sango oyo ekovandisa lisusu loposo moyindo na ngwende ne ya bokonzi wapi esika akosimba yenda mpo ete atambusa lisusu molongo lokola atambusaka yango na bileko bilekaki. Elingisa ete na nyonso bino boza kosalela biso na kati lokola mpe na libanda, ekomisa banso bana na esika iye bakozua mokano kolandela bongo loyembo lwa bino ete Twakiyekola. Vowa ndongo mfumu kimbangu walungwa nzungu yekwama mvuma kuma tatu mpasi za mpila yoyo bayaya bandombe bandombe voli akimba vita wabufwaye watia bikeke munitu tsende za kisadi yeyo kwa kutia pasi za mpila yoyo bayaya bandombe bandombe uzinkulu zetu za kwa muswanga be Zengwa moko na mpasi za mpila yoyo bayaya bandombe bandombe mboka tulendo Pemba Kalunga, Pemba Kalunga, Pemba Kalunga. Na walongo Mfumu Kimbangu na biso angitukulu masiba lulendo walunungu ete bilaka bya bino bikolekaka te. Tangu tangu ekokoka maye maso bolaka tokomona mango. Tango yango eza kokoka tika ete bana na bino bamona bilaka bya bino. Loposo pembe akokweya lobi oyo akoya kosalela bayindo. Moyindo akokoma mondele, mondele akokoma mwendo. Moyindo akozwa lisusu esika ne ya bokonzi mpe lokumu. Moyindo mayele na ye ekofungwama. Moyindo akososola. Moyindo akozonga na boyindo na ye. Tika ete eloba bino lokola ekolekaka te na kati na likokisi na yango, bana na bino bamona yango. Elingisa ete monzoto na bino, longengo lwa monzoto ya suka, longengela bana na bino, bana na bino bamona mabombami manso maye mabombama, maye loposo pembe abombaka, lelo manso mazipolama, baye baza pe koya na mayele mabe. Longengo lwa monzoto mwa suka, longenga, longengela bayindo, bamona mitambo nyonso baza kotiela bango pe bapumbuka yango, bakima mabulu nyonso baza kotimolela bango, pe maye manso ya mabe baza kobongisa mpo na bango. Longengo ya nzoto mwa suka, lokenda kongengisa na biteni binso, miso ya bana na bino efungwama, mpo eza bilaka bya bino, eza mabongisi ma bino. Elingisa ete na eleko oyo baponami na bino, babundi na bino, banganga ngunza, bangunza banso tokumba mosala moye te kino ngomba ya bilaka wapi bakolela moboto mpe bakolona mbuma iye kosala ete ya solo bolonama na bino mboka na mboka, bisika na bisika, bikolo na bikolo. kozala na kozala, mabota na mabota, mabumu na mabumu, mboka na mboka, bokokela na bino lisusu na nzete, na mbisi, na mai, na ndeke, na nyonso ya nyonso ya nyonso ya bomoi ya bayindo, oyo ekolingisa ete bisika binso bana na bino bazali, bino bokoka bongo kozala. Na mitambo nyonso oyo baza kotiela bayindo, tika ete na kati na kozala na bino na kolia na kozala na nyonso ya bayindo, bana na bino babika. Nde wana biso na tango oyo tozali kobelela tango inso milimo ya bakoko na biso, na bokambemi ya bino mei wa longo Mfumu Kimbangu na biso ya Ngitukula Masiga Lolendo wa Lunungu, bofungola bakoko lokola bino bosi bokomaki na esika yango. Baye batikali nanu na ba boloko, bango mpe bazwa bolimbisi, bafungwama, baye basi abimaki, basangana na ba oyo oyo baza kobima lelo oyo. Wana elingisa biso kobelela ete milimo ya bakoko na biso, na bisika binso bino bozali, botelema, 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 Boya kobatela bana na bino ya bayindo. Na tango boza kobatela bana na bino ya bayindo, mabe nionso, pasi nionso bana na bino baza koyoka, elongwa na bana na bino ya bayindo, ekenda kuna na mikili ya poto. Poto ezika, poto ekufa, ba mindele bayinana, babomana, bakabwana, baliana, mombongo na bango ekufa, misala na bango ekufa, biloko na bango ekufa, nyonso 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 ya bango ekufa, mai ekomela bango makila, makila ekondisama, makila na makila ya bamindele baye banso bango babomaka awa na Afrika, makila wana ekende kotonda na poto, bazinda na kati ya makila wana mpo bayeba ete maye basala na bino mpe basalaka na bayindo elongobani te, bazanga bilei, bazanga molato, bazanga nyonso, bakelela, bazanga na mabele, bakoma mitelengano na mokili e. Batanda bango na mabele, banyatanyata bango, batambola likolo na bango, basila mayele, bakoma bazoba, bayeba te nzela nini bakokende mpe nini bakosala, mpo basosola ete maye basala na mokili mpe basalaka bayindo ezali mabe makasi, ezongela bango na bamotindo nyonso. Kasi epai ya bayindo, bolamu se bolamu, koyokana, kimia ekoka kozala. Bokota na bakoko na biso na kati ya bayindo, ndenge azomela mai ameli bino, ndenge aza kolia alie na bino, ndenge aza kotambola, ndenge aza kopema apemi na bino, mpo bobongola bango mitema, bopesa bango mayele, bopesa bango nguya, bopesa bango bokasi, bamisosola. Balali na butu, bino bakengeli, balamuki na moi, bino boza kotambola na bango na babisika nyonso, na bamisala nyonso. Makambo manso bakosala na lelo, bino bozalaka ntango inso pembeni na bango, mpo bososolisaka bango oyo ya bopaya ezali mabe, kasi oyo ya biso ya boyindo nde ezali malamu. Wana elingisa mosala oyo biso babino elongo na baponami, na babundi banso, na banganga ngunza, bangunza bilandi banso, banso, banso babundi, tokumba mwango kino ngomba ya bilaka, wapi bakosembola loboko na bango ya mobali likolo mpe bakobelela na mongongo makasi ete, Ah, ah. Ah. Balongo. Nani kamonako Masidima walongo mfumu Kimbangu, nani kamonako lendo kya bandongo ye, nani kamonako ngolo za bakulu ah balongo. Ah, balongo. Mboka Tulendo. Isande tomatisa pema kitisa matisa kitisa matisa makasi kitisa tokunda na elongi tokunda na tolo tokunda na elongi Tokunda ingeta lusala lukela lutobola nkosi lutobola ngo luvwa bike luvwa bingi ludiata titi kifwamba makansi ka kitolo kako lulutanga bosi mavwangi mayinganga balongo bakala yenu balubieka nlongo ye balutwadisa bulukuna kifioti buluyontsika kikingi kumbu ditata dimonike diwaka nanga ntangu za zonso muna beno eh? Ingeta lukala kweno bisama bisisa bambuta baleki badila tuntu kantika makuku kune babundula benda besadila maselo mao butwele basidi ingeta keleka walongo mfumu kimbangu ingeta keleka walongo mfumu kimbangu ingeta keleka walongo mfumu kimbangu kunseki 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 lubika isande nzi ke lu ingeta keleka walongo mfumu kimbangu eyaya kimpa ingeta keleka walongo mfumu kimbangu eyaya kimpa ingeta keleka walongo mfumu kimbangu etu angitukulwa masiva lulendo walunungu eyaya kimpa tia twa lulendo Matondo, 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 twenda kwetu muyenge. Ingeta nguya tata mokeli balongo na bakoko ezala na bino. Tala ndeko yebisa ye tokokutana na bosangani oyo ekoya. Kasi maye tozwi yo na ngai Moto akomisa yango na bisika basengi biso. Ingeta ekokisamela bino elingi Tata Mokeli na kati na bino. Pemba Kalunga apesa mituka na baye bazokende mosika mpe baye bazokende pembeni. Banso boyaki mo bokozonga mobimba na nkombo na bango mei. Matondo lisusu twenda kweto muyenge kufia okiti. Alelo vuvamu nguya walongo mfumu kimbangu nguya mfumu nesonga nzila Ebongo ya balongo na biso, ebongo ya bakoko na biso. Soki mpenza nguya wana ezalaka, tobeti maboko mpe biyekiyeki makasi mpenza. Matondo mingi. Solo wana ezalaki maloba mpe losambo ya bosukisi bongo milulu ya mokolo mwa lelo. Nde na ntina ena biso banso tokomikitisa na se mpo na kotika nzela na mfumu Nesongi ya nzila. Nde bongo mpungi otie biso na loyembo. Banso topepa, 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 tolakisa bisengo. Bankasa ye tozali na yango, totombola yango likolo, topepa likolo. Biyeki yeki biyeki yeki biyeki yeki maboko makasi mpenza. Ntango oyo botina miya mpe makalunga bazali kobima, tolakisa bisengo. Topepa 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 na mongongo makasi. Baye baza bisika bayoka biso. Bobinelaka wapi? Bolakisa bisengo. Awa Matondo mingi ebongo na botosi manso tokotika bongo nzela na mfundi mabo elongo na libota lilongo mpo na nzela bokei. Matondo mingi oyo bozomona ezalaki milulu na biso ebendi suka na esongi ya nzela Fumukusu Kamtala Mpana na Angola basili kotika biso awa na kati ya siège ya religion africaine wana na bobimi na bango elongo na libota. Bozomona Kangu vraiment azali na esengo. Matondo mingi vraiment na bandeko bazwaki libaku kolanda biso bande bandeli ya matata na biso na mokolo mwa lelo oyo tokundoli 74e année uta walongo Fumu Kimbangu basilaki kotika biso na mokili ya molimo na mokili ya mosuni, kozonga na bango na mokili ya molimo. Bolandi mateya Fumu epenge likambo ya basango baye oyo bayindo batia confiance babengaka ba père spirituel, nzoka bazali ba mitambo oyo loposo pembe etika bazo continuer œuvre ya colonisation. Bolandi de Sonyanzila expliquer secret ya création. Moto azali ekelamu ya suka na nsima bikelamu nyonso, kasi mpo na nini akelamaki na suka ya bato? De Sonyanzila akei alobeleli kozanga kondimana oyo ezokela baketo likabo ya moninga fo bondima yango. Mpo na nini mateya oyo ye na eleko oyo? Mateya oyo ye na eleko oyo uniquement mpo na kozongisa biso lisusu bato na kati na mokili, kopesa biso conscience oyo ekosunga biso tobanda kopose ba acte nyonso, ba acte nyonso na kati ya conscience ebendela biso mapamboli, esunga bomoi ya bayindo de génération na de génération. Nesonga nzela batalisi grandeur ya Walongo Fumu Kimbangu. Nesonga nzela batalisi grandeur ya Walongo Fumu Kimbangu, mobikisi oyo loposo pembe alingaki aetufe sango oyo kasi akokaki te. Botala ba mabikisi ndenge baya na kati na mokili, bokomona ba miracle oyo Walongo Fumu Kimbangu asala moko te na se ya moi batikala kosala yango. Batalisi ete batelemisa moi, batalisi ete Babeta bango, batia bango na kati ya tono esili, basuda babwaka na mai, babima. Walongo Mfumu Kimbangu na kati ya boloko, mais azosala baapparition ti na mikili ya bapoto oyo akenda kobimisa roi ya Belgique na mboka ya Allemagne mpo edéclenche makambo ya situation tozobenga ya indépendance. Yango omoni raison pour laquelle babengaka Walongo Mfumu Kimbangu père de l'indépendance, mpo acontribuaki makasi sur le plan spirituel, sur le plan ya conscientisation ya l'homme noir. Bandeko na biso, bajara bamateya oyo soki na religion africaine te, bokozwa ngo wapi? Oyo bozomona oyo bandeko batondi biso awa, esengo na esengo, tokomema ngo ti na bandako. Ndeko, à chaque fois bozolandaka mateya ya Neso Nyanzila, botika kaka teka kondimaka. Balobaka malamu, balobaka malamu, balobaka malamu, tobosani mpe kutu balobeli likambo ya léopard. Walo Neso Nyanzila nde moto bainterpela biso ke équipe nationale azalaka na niongo ya baancien ya 74 oyo soki afuti te, tokoki kozala qualifié te na Coupe du monde. Sango wana eketi mpo mokonzi ya mboka, kasi kokamwa, moto oyo asali révélation ya likambo na kati ya masolo ye baconsulte te. Nde Neso Nyanzila, bango bawelaka na bango te, kasi batalisaka kaka ke soki bosali oyo tozotalisa bino, eke botama pamboli. Tosepelaki mpenza, bosepeli mpenza mingi na manaka na biso mokolo mwa lelo. Tozongisi matondo mingi na bango mei Neso Nyanzila na mateya ya kafukafu. Tozongisi matondo mingi na DG Bokiti Boyoto oyo bazokamba biso na Forme Télévision. Tozongisi matondo mingi na batechnicien nyonso. Tomoni DT Kwaku, tomoni Tata Mbuyi na eteni ya son, tomoni Tata Futila Mayunga na eteni ya cadrage, tomoni Banemakaba, tomoni batata Nsimba, tomoni badipongala, tomoni bamokambi Ndombele. Biso moko banoko tambi tozalaki na micro elongo na bandeko Ntsumbu, bandeko Nembwisha. Kimia, kimia, kimia. Botikala branché na Vuvamu Télévision. Bamanaka oyo bokolanda yango na Vuvamu Télévision, intégralité nango mobimba, mpe na YouTube Bamwangisi Vuvamu, na radio RTVS oyo mpe fréquence ezali 89.0. À partir ya lobi lundi, semaine mobimba bokolanda yango etei na eteni: chaque lundi na 18h20, chaque mardi na 21h20, chaque mercredi na 4h20, chaque jeudi na 17h20, chaque vendredi na 21h20, chaque samedi na 16h20 mpe chaque dimanche na 23h20. Wana na eteni ya radio RTFS o fréquence ezali 89.0. Bobanda kolanda Neso Nyanzila, bamateya na bango nyonso, bateya na bomoi na bango mobimba na ndenge baya kolamusa biso bayindo. Kimia tata mokeli, balongo na bakoko ezala na bino. Tokutani bamanako ya likoya. Vuvamu Télévision. Direction générale ya masanga bayuti koyebisa biso ete wuta